Bandeko balandi baindo bola muka totondi bino botondi pambate na ngonga oyo toyebi ete bosili bobongisi bivande libia bino bozali kozela ye mai papa nkusu kia muzala panda na ngola liyebo mai bo moi mokitani mwa mfumu kibangu ye oyo asili kokita awa omokili mwa afrika tina te baindo bakokakola muka ngami nkusu losako elaka nzakomba Matono mfumu baindo babengi lisusu lobola lo ilondo moteti ndika mobeti lokole ete ako kakosurula na bino na ntina ya lobiko la baindo. Nzoka o mokolo mwalelo lisolo li abiso likotala kaka pasi ya baindo eleki, tina ya pasi ya baindo baindo bango moko bayebi yangote, ndebo ngo bako yaka epa ya papankusu ete ako kakosurula na bango ala kisa bango lolenge kani toko kikolungwa na pasi eye. Alors mfumu mutuna mboka binu pasi ya baindo. Euta wapi toko bika pe lo lenge nini? Mutuna. Matondo mingi ndekona bisolo bola lo ilondo kwa ya afriken moteti ndika mobeti lo kole. Pasi ya baindo euta na kozanga koyeba bonzambe. Pe bongo kozanga koyeba nzambe. Pe lisusu kozanga komizwa na valeur. Considérer boyindo na bango pamba te ndeko na biso lobola lo ilondo croyant africain moteti ndika mobeti lokole ezana lo poso moko te ya bato na bisika biso biye bazwami kolongola lo poso moyindo oyo bazali kozanga komitosa bazali kozanga komilinga bazali kozanga komimatisa kaka moyindo motalingi komi matisate moyindo esika nyoso azali bobele aboyi komi kumisa ke ngai pe naza ya kokoka ngai pe naza na ba valeur ngai pe nazali moto pe lokola bato banso do moyindo aboyi komi mona moyindo aboyi komi mona pe oyeza penza plus grave oyeza kosala pasi penza ezalite na kotala moyindo mae moyindo akoti sana motu na ye moyindo azomona lolenge oye azali bo moyi oye azako kozala nango lolenge oye azali ko vivre amoni yango eza normal omoni ndeko na biso lobola lo ilondo croyant africain eza na pasi yango omoni boyinga tellement que ignorance o babengi na linga boyinga ekoteli moyindo na bozindo esali te moto moyindo amiyeba te moto moyindo amimona te moto moyindo aluka na ye komata te aluka na ye bomoi na ye te kasi moto moyindo amitiki lokola eloko ya kosakanela amitiki lokola bongo na bongo moni ndeko na biso lobola lo ilondo croyant africain moteti ndika mobeti lokole na bandeko balandi banso na bisika bazwami na kotala soki otali lolenge moto moyindo azali bongo kotambusela bomoi na ye no mpona moto moyindo lokola zangi boyebi lokola zangi komiyeba lokola zangi koyeba mibeko mya bikela lokola zangi komi konsidere nebi te moto moyindo aza na nzoto lokola ndenge toza nango boye mayebi ata valeur ya nzoto yango te parce que soki olesi nzoto na yo fufu ya diata bombi meka nanu kokanisa ntango oza kolia fufu ya diata bombi est-ce que oyebi conséquence na yango te parce que soki oyebaki conséquence ya fufu wana mbelole yango te omoni ntango ovandi na Gombe salite eza na Lingwala omoni soki oyebaki conséquence ya salite wana na Lingwala to na commune de Kinshasa to na Barumbu mbelo swanyaki nanu Gombe te otika Barumbu Lingwala na salite parce que bosani ke mopepeza na direction te omoni
Donc mon pépé dans la direction, tu vois, quand la direction, il y a où ta kaka qui tambo à Kendeke gare centrale. Tiens. Donc là mon pépé, il y a Barumbu, on a Tiki. Et qui colanda yo. Colanda yo kuna na kombe a memeli yo tifoïde ti kuna. Ngungia sa la direction te balaki sa ke kende ke direction boye. Donc ngungia ko uta na Lingwala ko uta na Barumbu ko uta na Kinshasa a kokote la yo kuna na Gombe. Donc ça ne sert à rien au soigner Gombe au tika Barumbu Barumbu Kinshasa. Osomona. Mutafani na pigeon. A canaliser mai na pigeon maboy ko canaliser na Kanluka. Aboy ko canaliser na quartier Bolikango akanisi érosion bandaka likolo abosani ke érosion bandaka na si omoni bandako ebele kei érosion wuti na se parce que ba déconsidérer bo ba vani na se ba mi de non wana petit peuple ceux qui ba considérer ki mi be comme ya bikela ceux qui ba yeba ki mi be comme ya bikela ignorance longwa tala mwana na yo moko mwana oboti Nde konangai lobola lo ilondo croya africain te mundela zandoki ebongi moto mwindo ayeba yango malamu na bomo inaike na tango ya mitikaka ba dirije ye na loposo pembe nde liwa makasi yango wana na ko na mwana na yo boti na zwi mama na papa mwana na bino Na état oyobino bozo benga mwana bozolo bana mwana te azana état d'inconscience na zui bongo dona tango bozo ba ke mwana mi ebité mais mwana wana tangi sibino oyo kaka bolobi kazana état d'inconscience mais mwana wana zo tangi sabino mwana vandi na kata libu mwa mama amoni te kolandela ajo na komi nango hein Na kokisi 9 mois. Alobi libu mwa mama e kokoka ngai te. Eza muke. Tina kokokisa ba ina ne 2 ans libu mwa e kokoka ngai te. Alors ifuna longwa na eta oyo. Hein? Mwana menase mama. Batebele ba ibika balobike mama kende ki kobota. Mama kende ki kobota. Me mwana mutabanda kana na menase na ba douleur d'enfantement. Hein? Mwana moto a forsaka po bima ti mwana botami a botami alati responsabilité alobi na yena mokili esengeli na fungola matoi zolo monoko nyoso mwana leli alors que na kata libumu mwana lela kite omoni alati responsabilité alobi esengeli na mileisa ndenga leli wana kamata kaka Mutu ya libele tiaye na monoko. Omoni ye mokwa bandi ko benda. Balobi, azan etat d'inconscience. Menjoka, ayebi na kolia. Ayebi na kolia, a bendi. Omoni. Alors, kaka mwana wana. A bandi ko pusana. Mwana bandi ko vanda. A kweyi. Ninga vandi wana parce que ça ne équilibre penzate. Akwe ya beti mutu na nani na mabele. Tantôt na pavement. Mwana leli pasi. Mais alobi na kokite kokanga ndoki kendo kya kwe isinga. Mwana wana ko décourager te abandoluka kaka ko vanda. Akosala makasi kaka akovanda. Abandi ko telema. Ndenge kaka Ameki kotele masimba neloko boye akwe yi esali e pasi me agolobateke lokwa e kisinga pasi boye natika ako continue kaka ko sale fort ya kotele ma tekino komona abandiko bwaka lokolo ata ko akwe yi azoki na monoko aleli ata ko akwe yi mutwe beti na mabele aleli ayoki pasi me alobi na yaki na mokile sengeli na kokana Mwana mwana zo sale fort ninga zo tala ba ninga na ye azo tala ba kulutu na ye baza ko tambola bazo kima mbango ye pe alingia sala makasi po kima mbango akoloba teke no lokola ba kulutu ba mikimi la kana bango mbango na ndaku hein et puis mama tinda ka yaya lobi zela nanu leki na yo kopo ya mai yela nanu
leki na yo boye pa lo batena lokola yaya amizwe la kanenga ikopo ngai na kosa le forte po ngai moko na zwako jamais on vend ici et au tie loko pembeni omuna linga sala makasi ye pa zwa a poser même acte oyo bakulu tu bazo poser mwana nde nani yaya nde nani ponya takamba la moko te na zo limbola nanu liboso na kati na ndako po mota ko akososola likamboni nezali parce que ignorance zo nyoko la bayindo tango bayindo bazo sala ke no. Parce que Mundela s'est sali télévision, parce que Basiatique s'est sali télévision, ça ne sert à rien. Tout ça la télévision, alors que moi, je suis en train de faire un dako. Omoni, moi, je suis en train de faire un dako. Azako sala effort, yako imite baninga, et puis ako kisa, oyo bango pe bazo sala. Kasi fote ya Mundele ko wapi mfumo. Nazo ya na fote ya Mundele. Te. Biso tozo ko kakota sala te siko Mundele sali nini. No. Omoni mbala mususu ya na libi ignorance. Eh? Omoni batu bayebi te ke Afrique et vivre 5 siècles ya domination, ya colonisation. 5 siècles ya prison. Omoni. Alors, moto oyoyo azoli ya madesu na prison. Azolia madesu, oyo batokisi na nzungu ya munene, batika ka deux boîtes ya mafuta, ya mbila. Madesu yango ebeli bien te, mazwi contrainte ya kolia yango kaka. Eloko nini lesi siye yango. Eza boloko. Parce que soka zalaki libre, akokai kolia madesu wanate. Omoni, donc, tango azoye bake, nazana kati ya prison, nazolia mabe, nde akoluka ko yebisa bande konena libanda bosa elangai makasi pote na ko akobima na passion na za nango. Alors lelo éducation oyo moto mwindo za nango, formation oyo moto mwindo azana yango azweli yango na nani pendant les 5 ou 6 oui pendant les 5 siècles tozali. Donc moto mwindo azweli formation éducation makambo maso wana et pay ya loposo pembe. Donc moto moindo azali fruye ya loposo pembe yango esali ke andima souffrance oyo wana. Alors bacheli ye distraction liboso eza lokola muta na boloko bacheli ye television bacheli ye masano donc azomona lokola vie ya prison eza normal alors que ezali anormal ezali bomoyo ekoki na moto te ndeko na ngai lobola lo ilondo kuraya africain nde sika. Oui, c'est ça la que ma mousse le canabala bala. Au moni moto attendi biloko. Hein, azote ki sa biloko. Mais pembeni na ye foulou ezali. Moto wana azana boye biteke avandi likolo bokono. Et puis na foulou, lokola foulou eza salité. Boye bisanga moli moni na malamu ko kende ko vanda wana. Ki kozala ka milimo mabe. Milimo epesa ka maladi. Ya wende kende ko vanda na foulou. Hein? Sorte milima bata maboma yangu kene kufanda na fulu. Koma yo kene kufanda pembeni na fulu. Omoni. Alo saki moto mwindo iba ikte. Kwa kene kufanda pembeni na fulu eza malchance. Kwa kene kufanda pembeni na fulu eliko vanda na milima mabeni. Kwa kene kufanda na fulu eza li maladi. Mbela vanda ki wanati. Mbela linya ki te fulu waneza la pene na ye. Me aza ko ignore ba realite oyo nyoso wana. Paske nini? Guide. Parti spirituel oyo koki ko sungaye azana contact na yango te. Hein? Moto mundu azana lokola prisonnier oyo azana prison mazana bande kote na libanda. Ou bien azana bande ko linko considérer bande kone na libanda te. Ndenge moto mundu azali. Donc azo ko sepela ndenge ba bakangi ye bazo maltraiter ye ndenge bazali ko tambusela ye yazo mona bongo normal alors que baye bakangi yo na boloko bango pona bango ezali malamu ozalela bongo batie discipline